bino nyonso bozwi libaku ya kolanda biso na ngonga oyo mbote na bino ezali droit na bino bokoka koyeba aboni lingomba le papa Simoni Kimbangu lezali kotambola pe mokili mozali kotambola ndenge kani bandeko balandi moko abungi te ete mokili ezali ya koningana soki nalobi mokili les 5 continents les 4 coins du monde ezali ya koningana botala lobi ezalaki oyo babengaka la maladie de la main sale maladie ya salite ezalaki kaka na Afrika kasi talaka lelo même maladie yango ya main sale ekomi tina poto maladie oyoki lisusu te pamba te signe de temps nde thème ya émission oyo tokolobela mokolo mwa lelo nazali ngai moko te nazali na mopaya ya solo akosalaka mosala oyo nga mpe nakosalaka na émission ya mokolo ya lelo nga nde nayambi ye yango wana nabengi ye mopaya nkombo na ye papa César Ngina Mao ye azali journaliste animaka émission ya bazoba mpe Kongo ya sika napesa nanu ye mbote mpo bino boka koyeba ye papa César mbote na ye mbote papa Jelke merci na sepeli mbote César Ngina Mao bakombo na tangi komba kolongola ezali komba kobakisa ezali eza bakombo na nga mibale moko ya mindele na moko ya bakoko na biso Ngina Mao mais na préfère mingo benga ngai Ngina Mao komba bakoko na ngai Ngina Mao komba bakoko na yo voilà papa César na zuyo soki nalobi na zuyo pamba te nalukaka yo motu na nga mwanga mwayambo papa César ngai soki nalati boye nazali musicien ya nzambe tata molimo mosantu papa Simoni Kimbangu kiangani teni oyo apeta biso tolataka yango nga nalati mais yo oyipe na teni à peu près neti ya ngai mais ya couleur moyindo ngai banzela ya pembe yo banzela ya ngola motani papa César oye concurrence na ngai eza provocation ngai teni afaki et pourquoi yo pour l'attaquer kaboye oyo ezali teni ni papa César non eza teni normal eza teni ya ba musicien te eza pe teni ya église Kimbangi c'était peut-être en sous ba Kimbangi c'est pas quoi kolimisanga ezali teni inspiration ya ngai moko na monaki ete naza mwana Kimbangu aza roi nga naza prince donc voilà teni oyo pourquoi naza na yango babenga yango ba teni royal ba prince na Angleterre voilà tango to na ba Belgique aussi na Espagne papa César na bémission na yo tango lekaka na bémission limbisa ngai nga na comprenaka mpenza bien te est ce que oza mondimi parce que limbisa nga na monaka yo oza neki mpumbulu bandi est ce que oza mondimi soko oza mondimi soko oza mondimi ya wapi pamba te biso lingomba moko kaka nkamba est ce que oza mondimi ya nkamba to baoyo bamibengaka lisusu bandimi ya 26 yo eza na koteni papa Jelka merci na nous ya minga d'abord na émission yo na yebi ki na émission na yo lingo mema ngai na terrain oyo nga na kokaka pe na te ona linga mingi te na oyebi soki naza mondimi na kula kobanda le 22 juin 1980 naza mondimi en ce qui concerne naza mondimi ya wapi batu mingi batu na nga makambo wana me na oyebi sayo lelo nazo yebi sayo te nazo sa bato bazolanda biso lelo ngai papa César nazalaka mondimi ya 3 égale 1 te nazalaka pe mondimi ya 26 égale 1 te bato bakolimbisa ngai yo mpo kolimbisa ngai nazalaka mondimi ya 26 égale 1 te nazalaka pe mondimi ya 3 égale 1 te donc ngai naza mondimi ya bachiffre te ngai naza kimbangiste tout court oyo siège nango ezali na nkamba moto aza kotambusa ngo papa Simoni Kimbangu kiangani donc soko moni nga na nzela kotuna ngai te nazalaka mondimi ya 3 to wana ezali bino ngai nayebi ke nazali mondimi ya kimbangise wana est concerné que ngai batum chouchouté naza mondima 3 égale 1 te mondima 26 égale 1 te nazali kimbangise oyo ya nkamba mutambusha nango papa Simoni Kimbangu kiangani matondo mingi papa César ya solo eyanona yo epesi pole c'est vrai lingomba papa Simoni Kimbangu ezali kaka moko ndenge balobaka na lopoto l'église est une et indivisible oyo mondimi ya boye ezalaka te nkamba kaka siège international
biso tozalaka na siège te siège soki ndenge siège international kamba Yerusalem yango wana papa César lelo naza na yo ndenge nauti koloba mokili ezali ya koningana 4 coins du monde ezali bouger les 5 continents ezali bouger tango yo malade oyo babengi coronavirus eponi ekolo te eponi moto te eza kopona te oyo mvwama eza kopona te oyo pauvre or que malade yango soki totali babengi neti malade ya main sale faut sokolaka maboko faut zala très propre tout ça mais poto oyo tomonaka poto tomonaka mpe kutu na bandako basokolaka yango pamba te biso awa na afrika mingi na république démocratique du congo mama soki alamuki na tongo c'est vrai akokoma ndako asokoli yango asokoli basani asokoli bilamba asokoli voiture na ye suka ezaka raro mona moto mpenza azosokola ndako na mire ya ndako bazosokola yango me na poto bino bosokolaka bandako me maladi wana ekoti kaka main sale coronavirus alors motuna mwango oyo papa César analyse nini oyo osali na maladi wana ya coronavirus oyo eye eponi continent te maladie wana nayebi yo papa Gelkan eza pasi mingi surtout naza vraiment na mawa mingi nauti ko perdre bami ebele bandeko ebele banaye kosalisa ngai mpe na émission nayebi te soki kolimbisa ngai ne fût-ce que mpona mémoire na bango mpona respect na bango nasala ata une minute ya silence mpo naza na mawa malgré naza mosika naza na mboka Afrique na kangami bato ebele bazoyeba te papa César Azalia na kangami na confinement ça fait déjà 4 mois yango nali awa donc na une minute ya silence wana nazokanisa mémoire ya bandeko basili kotika biso donc ekozala malamu peut-être na chat elobi na nga na se parce que namoni bango te pendant une minute biso mibale je vous en prie voilà voilà na une minute wana donc nalobi ke nakanisi kobanda lokola baveka lokembi aza moninga na yo musicien na Paris kobanda bato lokola ba Papi Kanza il m'a beaucoup aidé na makambo ya papa Simon Kimbangu kobanda lokola ba mama Feza na Allemagne bazalaki ba combattante makasi na makambo papa Simon Kimbangu me bakei ba papa Sakul na Matadi na Siroyebi c'est un grand musicien et puis papa Zulu pa to kufela papa na ye na mboka ya Mbanzangu awa kobanda benga Kuru Jeff donc bakei belé kobanda pe aussi le colonel Banakissa na Brazzaville et zo sala mo ke pasi mais voilà nzambe mutalinge za ndenge wana pe keili analyse lobi ke analyse que coronavirus analyse nga nazo sala discours ya papa Simon Kimbangu na Mbanza Nsanda alobaki ke guerre spirituelle ekoya guerre spirituelle wana ngam na ozana sima na bino ngam na tali force wana papa Simon Kimbangu na 1921 le 10 septembre akeya lobi ke guerre spirituelle wana boyebite lokoni babengi guerre spirituelle bato bakufa ebele mais tu es comme on a un mot mais tant sous bien mundele à ça comprendre que tu as une guerre spirituelle mais mutu mwindu na comprendre que tu as une guerre spirituelle ndengeni tant makambo ekwei soko tali na discours à présent en français Macron le bina ba français le dit que nous sommes en guerre avec un ennemi invisible et l'axe déjà spiritualité donc l'ennemi fantôme voilà fantôme ba président belé ba lobeli ya ngwa to comme na guerre mais ennemi ngo tozo mona été eza makambo ya butu o mona na te to côté na guerre. Mais ce qu'on a guerre, on a mondé se préparer, mais mutu mundu azana nukola la pongi. Azoe bate que toko déjà na guerre, bisona bango. Guerre wana yutu api. Mundele na mutu mundu toza ndenge mokote. Toza bato nzamba sala. Mutu mundu ali attaché par nzambe. Yangono monike mutu mundu asambela mingi partout dans le monde. Mundele aza attaché par nzambe te. Mundele a trop attaché na ba mystique. La science pe la science ba ni ba makambe bele ba makambe do makambe nzambe pe na mingi te. Na ba science na bango nde yango zo luka kanda ya nzambe. Cela veut dire nzamba lobi na mukili ke no mwasi na mbali to balana. Mundela lobi no mbali na mbali pe bakoy ko balana. Mwasi na mwasi pe bakoy ko bala. Ba komi ko bali sa bango na makasi nyonso tu. Na bandaka nzambe pe ba balani. Nzamba lobi ke ngana sali 9 planètes. Na 9 planètes wana bino bato banova na na se et pas nzambe na zali. Mais mundela zo matati na line tina planète Mars pour que ne koluka zo ke ne koluka nini bazo ke ne luka nzambe pour na koluka kanda ya nzambe maladie ozo benga lelo maladie tozo baka oui c'est vrai maladie ezali il faut to mi battre là tout se protéger mais banani ba créer maladie
banani ba créer maladie bango ba créer maladie pona nini po biso to sila heureusement nzambe aza mayele nzambe kimbangu aza na loboko no etali pona biso bato mwindo sinon tant so to sila biso mtonga to kufebele ke bango mais souci na ngai ezali nini souci na ngai ezali makambo papa Diangenda période to komi bandeko bozolanda biso mutu na mutaba na ko vérifier malobo papa Diangenda apesa so oza na kaye banda ko vérifier kaye soki tata na azaki na kaye to na archive kala banda ko fouiller papa Diangenda loba ki loko ke boko comme na période moko même avion ko matate bato ko tambola te mutu ko bouger te mutu na mutaza na ko na ye na tango wana passe ko ya les autres vivre en et ça na biso passe parce que to yokaki to vivaki te meshiko to bandi ko vivre c'est là où comme na biso mamuke panique na mutu mais Kimbani ça a déjà averti mais Kimbani c'est wana a averti on dirait ça na kidiba na ndenge nini souci à papa Diangenda ezala ki biso to kozala na sima mundele te mundele za mutu nzamba sala mutu mundu pas za mutu nzamba sala mais ndenge nini makambo nyonso bango mfu ayela ka biso makambo nyonso bango afa ba créer ka donc l'auto prise en charge voilà l'auto prise en charge wana ozolo ba wana toza na ngote lelo mutu mundu za lokwa peuple mo za la to landa ka sima mindele mais alors que biso mutu za puissant biso mutu wana nguya lelo na linga ki mimi papa Jelken ro lobi ke okana ki ngai te pardon oluka ki ngai to kutana mais na lingi to sola mingi na sagesse abokoko na masese lisese na ngai lelo bato baza kolanda biso eza lisese ya soso na libata soso na libata soso amiye barate ke aza na nguya aza na puissance aza na nyonso mais libata yebi que soso aza na succès aza na makambo ebele na jalousie wana ya bango mibale bazali bandeko libata ke koluka nzambe akeko tuna nzambe alobi nzambe nga na mono lingaka mingi soso ke ngai alors que yom to sala biso mibale nzamba tuni na ndenge ni alobi no na mona ke soso aza na succès plus que le kangai nzamba alobi ko expliquer nga succès ngo ya ndenge ni alobi non na remarka ke soso soki bake ko teka ye na wenze ngape bake ko teka nga na wenze mutu soka aza na fête to aza na matanga basombaka mingi soso ngai basomba ngati na tulaka kaka et pourtant nga naza munene nzamba seki ndenge yo seki nzamba tuni ya mibale ni alobi ya mibale zali ya botaka maki ngape na botaka maki na ngeza ka munene koleka ye mais soki toke ko teka maki na wenze ya ngete makate ya soso kaka bazo somba yango basomba kaka maki ya soso ya ngai basomba kate ya ngwane sala nga sushi donc on dirait nga na tina yo sala nga na mokilité ndenge ni succès na makambo nyonso et pas na ye et pas na bisote nzamba seka lobi zali ndenge nga nzambe na salela bino ndenge nga nzambe na lingelaki mais suka nango esalaki libata pasi ayi ko comprendre que soso alingami na nzambe ya lingami te asali ni soso lokola zalaka zoba te na lingi mutu mingi musala na ko mataka avion ake ko luka libata na mboko ya zalaka ndenge biso batu mwindu to ndenge biso batu mwindu to longa na Afrique to ke pa mondele ba konzi na biso ba longa ka ba ke pa mondele biso mo to ke luka ka bango mais tant to ke ikuna libata zo ipsa soso yebi ke yo zalaka vilain nzamba sala na ba défaut et le ngine za malamu te et puis asala mabe et le ngine za vilain parce que cha yo sokola na zelo soso abo bon yo sokola na ni nga nzamba sala na sokola na mai yango na za propre d'ailleurs soko lingi lobi ya kaso tala ja miroir alobi ngana na tala miroir te alobi lobi ya na olaxo miroir o mona ndenge no ka salite yepe zoba lobi akei tango akei libata salini azu zelo asangisa ngo ba makala na ba fufu asangisa ngo ba loko to salite soso tango ya lobi laksanga miroir na tala ndenge na zalaka libata lobi kene sokola na elongina na zelo wana donc ndenge sokola yepe zoba ke ya sokoli suka na ngo tanga bimi bilongene ko batache elongeza ya kobeba libata l'accès miroir lobi moni ndenge zalaka tanga mitali ayoki souci abandolela alobi nzoka na zalaka boy atuni bongo yo libata zalaka propre pona na lobi ngana ya propre pona sokola na mai landa ngai na mai na kene laksa yo ndenge no koma propre bake na mai lokola mai njili malanda ngulu tango bakomi na mai basokoli na kata mai njili batameka na mesala na mai abimi bien mais so so kotaki na mai tanga abimi abandobela ngai maladi corona libata salisa ngai libata lobi zalaka le nazo la okisi muto a piéger yo to alingaka yo te akopeso kisi pobika suka nonga yaki na kisa mabe soso akufaki nzamba yoki mawa alobi ozana bomengo ozana nguya na lingio mingi momiye bakate pourquoi que olanda kaka sima ya mundele to mona ngo wana ba maladie oyo mutu mwindo asali kisi mundela boyango pona nini paza soso
et biso ba soso na mabata biso mto ali ba soso parce que tozana ba richesse tozana ba kisi tozana nguya tozana makamno to ali l'opposition ya nzambe mais to landa kali bata na sima pona ni malanda ngulu yango wana oyo yo jelken ndelo lobaka sinzili toza ba boy chauffeur a mindele ba konzi na biso baza ba boy chauffeur a mindele batinda ka bango ba chauffeur nde mindele na mukili oyo mais alors que sushi papa diangene zalaki biso moko pe tozala kozwa commande tozala ba boy chauffeur te tozala ba soso mayele heureusement na mukili oyo soso mayele azali soso mayele wana ezaki mbangiste sa comprenant nzambe sa yebisa yengi ozali ozana bomengo okotamsa mukilo soso mayele azali heureusement soso mayele azali donc mbangiste aza monde à part soso mayele yango wana omoni ba soso mosusu balingaka ye te parce que aza soso mayele a comprenant que makambo yango mokolo kaka soso mayele wana kimbangisa bando tambusa mukilo oyo okomona mbala moko ordre nini ekoma pasi kozala te soso mayele donc bato baolanda biso mituna ozalaka soso mayele to soso ga bakosaka na libata surtout mingi liseso ezali mpona bakonzi na biso tozala mayele mokili oyo tozala kaka deras mindele na bato mwingi me tolandalanda bango mpona nini tolobi teke tozala benemi bango bakosala eloko tala lelo bazwya na mangwele biso bapesa biso mangwele mokolo nini mutu mwinda osala mpe mangwele amemela bango bango mpe batya loboko mutu mwinda abeta bango mangwele soso mayele na soso ya zoba soso mayele soso ya zoba balanda radio télévision kimbangiste le 6 avril 1921 Papa Simoni Kimbangu abandi mosala moye. Sima ya sanza mibale le 6 juin 1921 Monsieur Morel Nabasoda aina nkamba poete akanga Papa Simoni Kimbangu. Makasi ya tata Nzambe emonanaka na mokolo ena pambate Angelou abimaka na nzeta safu abikisi Papa Simoni Kimbangu. Mondela yeli kokanga Papa Simoni Kimbangu pona likamonini. Poka ka Papa Simoni Kimbangu alobaka na mondele mwindu akokoma mondele akokoma moto moyindo. Oyo Papa César alobiete vision ya Papa Diangenda moto mwindo amitambusa ye moko sanke baktinda ye yangana ninga tangi alobiete soki bato ba comprendre loko l'église Kimbangu pambate batata ba mama bandeko eloko ya yambo na mokili mobimba oyo moto moyindo asala sans concours ya mondele sans que mondele apesa maboko sans que mondele apesa likanisi ezali kaka église Kimbangiste bokota na internet bokota partout bo vérifier na lobi première création d'un nègre sans concours ya mondele ezali kaka église Kimbangiste. Papa César makambo lobi eza kilo koleka moto moyindo malanda ngulu mais oui mais malanda ngulu ngo sushi na ngezali sushi na ngezali malade ye na monde pona ni biso botola ndaka ba ordre mindele soki mindele alobi bokanga bekol biso pe ba yao bokanga bekol so ba lobi kuna bokanga be église biso pe ba yao bokanga be église ko bango ba sambela bango so ba lobi or que so to la ni malamu bango ba sambela kate biso nem to sambela mais papa mais na makambo ni surtout banani baza ba perdant eza biso ba yindo na ndenge ni parce que mundela sambela kate mundela za muta ba science mundela za muta butu balobi ke toza la confiner mutu mwindu asambela mutu mwindi eliko na yeza pa nzambe mutu mwindu sushi na yeza la bible ko sambela ndako nzambe metango yo lobi ke bakanga d'église di totala nano malamu analyse malamu bakangi d'église me batiki ba wenze sala na wenze na église esikani maladi ko oza makasi na esika baloba ke bo sambela mais bo respecter ba distance ba 1 mètre bo lata ba masque ba ni tout ça mais balobi ke l'église etambola te mais wenze zo sala na wenze kangaki ba wenze papa ba wenze zo tambola lelo kena ba wenze matete kena bazando ko mona bazali ba gambela ezali mais ba église sala te or que église ezali tozali na guerre spirituelle on a ko loba lelo balobi to la confiner biso no na bandako siko bata ba science occulte ba sambela na butu est-ce que baza confiner bandokio ba pumbwa na butu bakende lokaka baza confiner bazo bouger te bazo kende lia et bata ba science pe bazo kende ko sambela na butu na bakilte na bango wana seulement ba chrétien nde siko baza confiner balali bango pour siko soki ezali guerre spirituelle bango bazo kende za force mais biso to kende za force te parce que to tikali sans armes yango wana ngana za na proverbe te mais nazoloba na sali évangile moko selon papa ngina mao évangile na komo évangile selon ngina mao
na verset 4 na chapitre 3 elobi boye ebandika na verset 4 babotoli nzambe ndako ya nzambe pona kobengana bana ya nzambe na ndako ya nzambe bandela babotoli nzambe ndako ya nzambe pona kobengana bana ya nzambe na ndako ya nzambe limbola évangile selon Nginamao na chapitre 4 verset 2 ngam na sali yango koseka parce que ba Matthieu pe basalaki makambo oyo bango bamonaki na tango na bango César ngai nazoloba eza makambo oui mais ngai nazoloba pe makambo nga na vivre bana na botama na mona pa bakangi église te yango na sali évangile wana babotoli nzambe ndako ya nzambe pona kobengana bana ya nzambe na ndako ya nzambe eli koloba nini lelo bana ya nzambe bakomi koleka pemeni na baparoisse na bango mais moya kota sambela eza te bazotosa ndenge babotoli bango ndako ya nzambe babotoli nzambe ndako ya nzambe aujourd'hui nzambe azolamuka na tongo azotala temple na ye mais moya kota kuna eza te akotaka ndako ya nzambe 6 heures moya kota kuna eza te balobi même na bible yesu masiya banoko mata na yerusalem mpaka ene kosambela na temple mpaka ene kozwa force mosala nini nzambe asalaka na tongo soka ye akotaka na ndako ya nzambe mpo azwa force ya kotambusa mokili oyo na pokwa ntango bino bamise bobetelaka ye wana bafanfare bozobetele bahonneur ezali mpona kokitisa kanda na biso bata masumu na masumu oyo tosalaka mais balobi akoki kozwa honneur te akoki kokota na ndako ya nzambe te babotoli nzambe ndako ya nzambe mpona kobengana bana ya nzambe na ndako ya nzambe sikoyo na mituni tous ces gens là bahomme politique oyo bayaka na église kimani to bayaka na nkamba balobaki namoni nzambe nakomi na mabele ya nzambe selo batémoignage na bango biso mpe tobeteli bango maboko bamoni nzambe baye na mabele ya nzambe siko ntango bazozwa décision ya makambo ya nzambe mpona kokanga ndako ya nzambe batunaki nzambe batuni nzambe te mais bible alobi boye bobangi ya nzambe yango nde ebandeli ya mayele bible ya bino bakimangisi nalobi bible ezoloba boye bino botangaka balobi boye bible universelle voilà balobi boye na bible wana balobi bobangi ya nzambe yango ebandeli ya mayele soko kangeli nzambe ndako ya nzambe bobangi nzambe matondo mingi bandeko balandi tozali wana papa César alobi likambo monene pamba te leta amonaki ete akwesa mibeko opona koevite ete bato nyonso bazwa maladi bakangi nyonso ye alobi batiki biloko mosusu ya solo pasi ezali na motema pamba te mbala mosusu nazalaki kosolola na ye na kolinga likambo yango ebima na monoko na ye alobaki likambo oyo bakotisi biso na kati ya confinement ezali lokola moto aza na rendez-vous akende quelque part na rendez-vous wana papa César nalingi yo moko oloba likambo yango ndenge olobelaki ngai alobaki boye makambo esalami awa ke bakangi l'église ebele quand même bapasteur bazoleka na bachaîne na télévision na total bazokoaccepte bazondima parce que l'église mosusu baza na bango na sans rendez-vous baza na eloko ya kosala te basambelaka baza na promesse ya kosambela te donc baza na rendez-vous te même bakangi na bango église mpa na bango bamona yango normal mais biso tozosambela toza na rendez-vous ya nzambe feti monene akosalisa na 2021 et na feti wana azoprépare gâteau ya monene kombo nango oyo biso tobenga lelo musée yango wana gâteau ya monene alobi ke na feti wana soki esalami gâteau wana soki esili na kokabola yango na mutu mwindu nyonso na monde na oyo akoya na oyo akozala mosika akozala mapamboli wana donc tozali na rendez-vous ya feti monene sikoyo na veille ya fete mvule bando yindaki onire mvule kobeta mpona egache fete na mutu aza na rendez-vous ya fete na mutu alinga kobimani kaka etambola pour rien nana kozala na baregret ebele papa César ngani mona totuna mituna te na yebi ke yo moto totuna donc cela veut dire biso mutu toza na regret ebele parce que toza na rendez-vous ya 2021 ekomi kobangisa biso mais nzambe aza zoba te nga nzambe alimisa ngai nazosolola ne mwa moke lelo na bacrèche mama moko abengaki ngai moni enveloppe mpona memi mama moko abengi nga na France aza mondimi te mama wana alobi papa César naza mondimi te naza na France naza na kombo na ya moni enveloppe apesio na kombo na ye kombo ne mama mafuta aza na France alobi papa César na bengi yo nayebi yo te nga mpe nayebi ye te alobi na pasi oyo nazomona nayebi ke bakimbangisi bazotonga musée mais ndenge makambo esalami nayebi ke musée freiné mais ngai namoni ke naza na retard par rapport bamama kimbangisi ndenge batongaka
mais sushi na ngeza ina tinda la ombongo otinda ngona nkamba pa ya papa asomba ta basaki ya sima acha na mise wana po ata na kufi na nga bana na nga ba yeba ke mama na biso pa chaki sima na ndako wana et tout ça qui nga fort aki mbangi c'était comme ne mama mafuta na yebisi mama tinelo ko tinda na ko msango na nkamba pa ya papa basombani atinda ki mbongo na zo yebisa yo $1000 yango atinda azaki mbangi c'était $1000 a Bengal juste a bâti $500 donc a commis à $1500 et pas à papa na bengi père na solo na ye et maloba loba na na rolo ba na télévision et ça là nga pas et puis singa pe jalousie imaginez ce que bato baza ba non kimbangiste ba bandi ko la muka bato ngana tango ba kimbangiste ba lali pongi na confinement ah oui mais que je veux comprendre oui. Mais tant que lali pongi na confinement cela veut dire fait une action même de qui na robeba à moins que nzamba za longa à moins que Nzambe Adala Elonga bande ko balande radio télévision kimbangiste mobeko ya liboso ya lingomba ya papa Simoni Kimbangu tosa leta toza ko tosa yango no moni ba kimbangiste lokola leta lobaki basambela te confinement total cash ba kimbangiste ba yebi nino bazali ko sala pour éterniser et koka kotonga mapé ezala inauguré le 6 avril 2021 papa César na baluki kaka pa na yo pona ko tuna yo motuna biso basoso mindele mabata biso ba malanda ngulu bazoba mindele lo bito sokola to kote na mai to sokoli to komo lenga lenga to zo la kisi supa mo la kisi et pas yé kaka moto ya sokoli biso ya kosaki biso ya kosaki biso papa César passe ce côté bakangi ba confiné to bonde la Nzambe te kokota en contact na Nzambe te or que le sambo ezali esiko ezali sacré oyo moto asengeli kokende na le sambo pa bate biblia elobi mokolo wa yenga pesa yango mobimba epa ya tata Nzambe tozosambela pete alors makanisi na yo pamba ti balobaka soki opesi remarque okoko kopesa pe piste de sortie makanisi na yo eza nini po ete tomelwa basoso bazoba bamonelaka biso na mabata na mindele bango badikitaka makambo ya bango kuna bakangi bekole na bango biso ape tokangi bekole bango baza kosala nini mpona bana na bango biso toyebi te biso bana bavandi na bandako tosala nini na makambo oyo nyonso oyo tozali kovivre na mokolo lelo susi nanga c'est vrai que malade ezali malade ye to mi batela toza na ba protection ndenge bazo perception na ba prévention et pas ya bata mayele mais na sepela ki na président de la république alobi boya lobi azobi msabe fort gouvernement zo chapé makoki pour na ba chercheur ba ko resala ba recherche de façon que koluka solution ni goza na maladie oyo mais loko pe babosani il fallait pe le sambo pe bikisaka il fallait que no ba sali ya Nzambe ba multiplier nde mabondeli Toki to sambe la fallait batika to sambe la tout plus. Mais la personne n'a pas malade. Mais dans le bino le sambe on a le biko. Mais le temps que sambe la tête. Oui, ko sambe to sambe la wat. Na banda oui moko moko. Mais na ba prière le sambo est dans le biko. Maladie oyé lelo et 100 ans après. Déjà en 1918, genre il y a grippe aux alaki. Papa na bien une grippe espagnole. Leur papa d'angenda botami. Papa d'angenda botami. Grippe espagnole et bandi. Et ça là 2 ans. Oui. Tina 2020, et ça a 500 millions atteint et 50 millions au Bakoufaki. Mais tant que comme en 2020, papa Simo qui m'a entendu un message na ya bonne nouvelle qui m'y embaramoke kotaki. Et donc le bas spiritualité. Makambo nyonso na malade na coronavirus. Nzambe mtaoshi sango. Mtamukilité. D'ailleurs papa lobaki yango nyonso tozoluka Nzambe mtaoshi sango. Natala ki vidéo wana pana yo. Mtamukilité. Cela veut dire ceux qui peuvent bakonzi batala qui peut aussi batela à côté le sambo. Peut-être qu'on peut aider. Et ça veut dire que nous avons porte de sortie au tozoluka. Ba chercheur va continuer à luka ba cherche pour ba recherche pour luka kisi. Et batalo sambo peut fallait batika ba on a liberté no ya lo sambo pour ba sambela. Et ça na mboka mo lo wa Tanzanie. Ba lobi que non, il faut ba sambela. Mais ba respecter mibeko ya. Ba respecter mibeko que non va to za taba 1 mètre, to la taba masque mais to sambela. Parce que le biko ko taper dans le sambo. Ceux qui wenze pas ba kisi za la ka ba makambe ba tiki bango ba kende.
bon pas qui mais à la pas bon zambe sushi na psia ngona surtout na rendez-vous ya fête auto dali ko bongisa batu bakolia bakomela pe bakokata gâteau na suka na nzamba pamboli le 6 avril 2021 rendez-vous na biso za ngona 2021 l'église mso bakokanga na bango bazana bango na rendez-vous te mais bakimbangisi bazana rendez-vous à 2021 fête on odaka pona bakimbangisi c'était pona mutu mundu nyonso na monde entier voilà. Matondo mingi papa César Nginamau soki okopesanga ningisa to changer chapitre. Émission za yayo. Ye invité zoyanga. Ngala za invité na. Matondo mingi. Balanda radio télévision kimbangisi na bino banso boko zali baku ya kolanda émission oyo. Tokolobela likamo mosusu likambo yo papa César esalaki passe na mitema ya bato. Esali passe et pas ya mutu nyonso oya banga kanjambe likambo ya papa Sami Mukoko tokojongela wana te mais tomonaki vidéo bonboni balakisaki bolumbu na ye ya solo likambo wana kobanda na chef spirituel nzambe tata Simon Kimbangu Kiangani nzambe bolimo mosanto asepelaki na yango te esalaki moto nyonso passe kuna pe ndenge tolandaka mwa moke na masolo baninga mosusu ya bango basambelaka mpe lisusu te basusu bakendaka solo sambo te bamosusu kutu badeside balobi biso tozozonga na biso pamba te oyo tokanisaki yango te tozali komona papa César bien ke nango likambo ya pasi message nini likambo nini okokoloba na likambo oyo esalamaka wana mpona bandeko ya 26 mingi papa Sami Mukoko. Merci mingi vraiment papa Gelkin na yebi que terrain wana lumo mangai na linga ngo pena mingi te bato bele ba benga kinga pe mingi bazo benga ngati ba musu ba komela ngapo ba ipa na zalité ba réaction do sala ma mingi même na ba talibanda aussi ba sali ba réaction ba monsieur be na ba radio na ba télévision ngana zalaki un peu bouche bée. C'est vrai terrain wana o toujours que no me mangai za terrain mo ko za ka na ngai passe na motema nazaka na respect na bango nyonso pa bazali na respecta bango na respectera pe ba décision na bango na ba position na bango ndenge bazaleli na benga ngo démocratie à foi mais seulement et pas nzambe démocratie à la raté nzambe za dictateur na yoka ki na zomona loko na rolo baté na monaki et ça là nga pe passi mais na koka ko réagir te batebeli ba benga ki ba komela ki ngai. Mais le quoi il a dit pour ça na yo pour ngana meka ko expliquer nazani loko na ko expliquer te nazani na conseil peut-être na ko pesa na batu o bazola na biso le mal a été déjà fait ma ici sopani et mon ami toza na choité même batu bazo reprocher biso quelque part bazana réseau parce que ba moni mabe na bino lisusu mais loko to yiko limbola na batu balembate ba foi na bango ekoyate parce que toza batu a mokili toza banzambe te toza batu ya mokili. Cela veut dire na ko préférer na limbolango na masese ndenge na lobaka na masese donc lelo masese kaka na masese kaka tokei papa César soso lisusu soso soka zo vandela maki pour maki wana tetango et ça la 21 jours et ça là 21 jours pour tête maki wana c'est pas pour rien papa Simo Kimbanga binaki na 1921 c'est pas pour rien fait une absence menée aux appels en 2021 centenaire le mouvement Kimbangi soso avant de la maki 21 jours pas botango ceux qui bazui maki à soso ba vandi si wana et bazui soso aba no vendre la maki azo vendre la maki mutu na nguya to nzambe azui liaki ya aigle ayena liaka aigle wana atia ngo pa liaki maki à soso ezali mama ya maki wana mama ya soso abano vandela maki wana nyonso na maki ya aigle poizo a moto azo vandela ngo soki 21 jours ekoki akoteta ba soso wana na liki ya aigle na liki pe ya aigle ateti yango e bana na tanga ba obima baba no mona ke baza bandeko bazo kola ensemble bazo tambola ensemble na aigle donc bana ba koyeba tete o aigle bazo mona ka ndeko na biso po bazalaki na kata maki mama na banga baneko vandela bango tika moko de bazali ko bana mama moko tata moko baza ko tambola bazo tambola mais comme na moment moko
aigle ma papu na ye boko mona nguya na ye akei ya matiake likolo akomi na puissance et ba so sona ba no jokara ke non wana dan de ko na biso mais bango ba ko mata lokola aigle te ya komi likolo akomi na nguya akomi ko boma même na ba nyama minene akomi ko mona makambo ya na musika parce que za na nguya mais soso atikali kaka soso et soso peso ki mutaza na feti baza na posa ba boma soso basala ni balongola ke mansala po atika la bolumbu ava ba boma ye mais so mona pa bakangi aigle balala mina sauce to balamba ye na feti balongole bilamba non papa ni ko lo baboye voilà ngana tu ne linko lo banini bana ya ba papa nyonso baza ba soso aigle azaka ka moko sino kimbango kyangani donc celui qui moni soso asali mabe po biso to ba soso kondi ba no kweyate parce que tozo landa soso te mais tozo landa nde aigle oya za mayele à comprendre ya ngono moni même ata ba papa za comme kolomsa lobaka alobi ke bolanda ngai so bolanda nga bobunga wana na centre d'accueil alobi ke tolanda nde ye ndem tazala makambe bele ye wana na balakisanga ndenge aseko saka bibende te aigle soki yo landi bango mukolo komona ke mutu wala bazolongole mansala po bani mena fete atikali mutakala fois na yo kwei etali yo moko na lobi na masese donc soko yeba kite aigle azaka moko ye wana azalaka na nkamba simo kimbango kyangani bawo batikali toko respecter bango parce que baza na famille wana toko changer bango famille te mais soso atikali soso aigle na otikala aigle matondo mingi papa César tokomi na suka mais yene mutu kosukisa tamba te tokomi na suka Afrique ezindi passe baboy chauffeur bamalanda ngulu malade ye vandi mangomba bakangi papa César qui dirige l'Afrique nani penza oyo azali kotambusa Afrika poto yeba mkola lelo papa Jelken Ochama ina mnogote qui dirige l'Afrique c'est Kimbangu qui protège l'Afrique au lobby amote oya zo protéger l'Afrique c'est Kimbangu na zo protéger l'Afrique mais corona côté na royeb sayo que papa Jelken Kimbangu veut protéger l'Afrique corona na royeb sayo ba africain blessé to sila kala ba maladie belé ya ba sida ba ebola ba corona tous ont créé ça pour éliminer les africains bandena créé ba maladie na ba créé en toko ça te oh et ça maladie ya ka maladie wana ba créé quand pour éliminer biso heureusement Kimbangu acha loboko bo pour l'Afrique pour nous protéger biso malgré ba africain bazo yebate même ta protéger ka tuza Kimbangu acha boye ba sala tout pour ba kabola mboka o mais Kimbangu alobeko kabwana te basala tout poto éliminer biso kala mingi te papa tunaki alobi biso na mindele banani babotaka mingi biso oui biso na mindele banani babotaka mingi biso na mindele banani baleke belé na mukini bango mais ndenge ni biso to botaka belé mais to leki ba na mukini to alaka muke parce que ba éliminera biso à petit fait wana to discuter mukolo mususu mais mutu mwinda yeba te mais heureusement nzamba azali acha loboko bopa ya ba africain mais tout si là tala malade ndenge ye bangon ba kufi mingi ke biso nzamba acha loboko na yebo matondo papa César na pesio merci mingi bino nyonso balandi ya radio télévision kimbangiste papa César alobi soso malanda ngulu libata lobi na yake de kosokola ake kosokola komi kolenga suka nango akufi bilanda landa papa César alobi biso toza na rendez-vous biso banani bakimbangiste papa César alobi Afrika oyo ya papa Simon Kimbangu tokomi na suka ya émission ya mokolo mwa lelo papa César na kumisi yo mingi na pesio seconde moko to mibale peut-être otikala kina likambo likambo tikeli na ngote mais na pesika ka bande ke belo ba na ngai mbote surtout na Europe na Amérique na États-Unis na Congo Brazza Pointe-Noire et pas bozali belé moi na tanga ba komo na bino zalité mingo bo soutenir ngai papa César est là dans en Afrique patebe ba yeba pas dans zalité ça fait 4 mois na liawa surtout merci na bande ko yo bazo tinela ngata moi lipa ke confinement za kuna zo ta moi lipo merci des nzambe apambola bino nazali continuité zali bokanga mana Kimbangu makameze belo to ko solola kasi to komi na moment moko o yemoka zoloba to supporter kaka ta mwa ndambo a passer wa muke mais pas si monsieur ezoya munene to yepe to suka na wapi
likolo pe na se eza ya nzambe ngana loba mingi na masese papa quelqu'un oyebike nzete eliaka ya kotelema elalaka ya kotelema mais eza punition te nzambe apesango eza ndenge nzambe alingelaki yango mais mutu soki nzambe alobi na ye likambo ke yo kozala boye mais mutu azodisikite pa ya nzambe maloke nzete tosa bato ebele bayeba yango te et puis mingi bayebaka te biso na bambwa na banyao nyao na mbwa bazala ba grand frère na biso mais mingi babosana na yepe so kotuna nga bazala ba grand frère na ndenge nini mais bazala ba grand frère na biso mais tolandaka bango koboma bango na kolia bango pona nini mais bazala ba grand frère parce que bango basalamaka vendredi biso tosalamaki samedi banani bazala ba grand na mokili oyo eza bango donc merci botika ya malamu. Merci beaucoup nakosukisa émission yo Papa Bianguenda alobi ye mutu mwembo ye maigre quel que soit rang social chef de l'État avec tous les respects excellence ministre basoda bato ya ndenge na ndenge Papa Bianguenda alobi l'heure yango yo luka oyo ba chambre ya papa na yo papa Soso Kimbangu luka oyo na ndako na ye oyo ba chambre na ye avant qu'il ne soit trop tard tosuki na élément wana ya Papa Bianguenda Papa Sévère na pesi encore une fois merci bino pe balande ya radio télévision Kimbangu tolingaka bino mingi botikala kaka branché na kolandaka radio télévision Kimbangu oyo kozalaka elongi pe mongongo ya ye Papa Simon Kimbangu Kiangani. Merci et surtout bonne suite de programme. Ciao, au revoir.